Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote Shalom, chers auditeurs de la radio Parole Vie, la RPV, chers papas, chers mamans, chers frères et sœurs, chers membres de la famille, vous qui êtes branchés, connectés à la radio Parole Vie, que le ciel vous soit ouvert. Baibakati Pongi, Baibokati Pongi, na 2h, 3h, 4h, topé 5h du matin, le sambo na biso a été Bola Mupengolu, ya Yesu Masha Nazareth et Bilabino. Ola ntamande topé ça qui annonce, mokolo ya vendredi pe samedi, et le lundi, biso ne s'occupe ya radio Parole Vie, aux alawana, de manière à ce que yako sambela pour ne pas requêter bateau. Bien-aimés dans le Seigneur, les gens ont des problèmes. Beaucoup de gens, les hommes de Dieu, ont des problèmes. Bateau belé bazan ba problème où ils ont nécessité vraiment intervention en Zambie. Amen. D'autres les gars en retraite, autres chutaki na mokola samedi. Bongo lelo, ba requête nyon surtout sangisa par la grâce de Dieu peut au bondela. Bien-aimé dans le Seigneur, Sambela Nabiso Longo, bien que Mokola Lelo lundi, Ezaka intercession internationale des familles, topé internaf na mokuse, tofandaka plus na se, mais le kola totu ko chuté na retraite, tozala toujours likolo, eza justement rencontre oyo, topé Michel Lelo, eza plus dédié, kaka pona osambela pona bato. Requête ou epesa meleki biso mbale uti koleka. Par la grâce de Dieu. Papa, maman, moutou aza capable de sambela, aza capable de nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, to tiamaki sur la puissance de la prière. To moni na acte des apôtres chapitre 12. Apôtre Pierre, akangamaki na kati ya boloko. Bien-aimé dans le Seigneur, oye sengela qui a comparaître na sima ya Pâques. Oye zali fête ba Yuda. Fête ya pince à levant. Bongo abomba makezana batobele o satana jusque là abomba. Maintenant là le sambo ya église. Nous sommes une église. Toza église ya Yesu Masi à Nazareth. Église sangana ke lembaki te ko sambela pona Pierre. Ndenge biso toza église, toza lembaki te ko sambela pona problème nos papa, pona problème nos mamans, chers frères et sœurs. Nasima le sambo l'homme de Dieu. Nzambatinda ki ange. Kwa misa Pierre na kati ya boloko. Bien-aimé, ceux qui n'ont pas dit ange na le koana, c'est possible na tongwa lelo, tope na butwa lelo, akitaye moko. Nenga yebisa ki epaina Moïse, abi j'ai vu la souffrance de mon peuple, j'ai entendu les cris qui lui font pousser ses oppresseurs. Maintenant je suis descendu pour délivrer mon peuple entre les mains de ses oppresseurs. Tobon de l'Anzambe, dans toujours branché, peut connecter, papa, maman. Je te za kolemba kasi na kati kolemba o tezo lukanzam. Je crois que tu aurais remarqué absence ya maman Karine Tsao. Musala to salege za tellement makasi. Maman Karine Tsao nzoto ningani mo muke. Tezo ni mete nzamba opesa makasi. Lokola lobi to visiter ba orphelin tezo ndi mete na moi traitement zozwa akoza nzoto makasi. Nzamba osala ngolu. De quoi pas à moi si te comprendre la réalité mususu. Bon, tout ça qu'on procédé de tout la kakimbaleleki, tout en amusé dans un pasteur Prince Mavuba, yenda ko pesa biso orientation na kati rencontre oyo pour te ba comment essayer na biso to sambela. Na pesa malobe pas pasteur Prince Mavuba. Merci beaucoup l'homme de Dieu, pasteur Herbie. Je vous en prie, pasteur. Merci beaucoup bande konyoso bozola na biso partout dans le monde entier. Amen. Na ebi ete to vivre le beau kwa nzambe, kola nsamana oyo nyonso. To lekisi pendant 4 jours ya retraite otozaki na yango. To vivre bolamu ya nzambe. Amen. Oh, nazo simbelo romona Biblia na livre Exode chapitre 13. Israël babimi na kati Egypte na bozwi na bango nyonso tu. Amen. Ya ezala makambo malamu ozaki na ngona besoin pa ya nzambe, nzambe accordé obimi na yango. Amen. Na 4 jours oyo. Écoutez mes bien-aimés. Pharaon atiki Israël te. Bien que babimi na kati Egypte, mais Pharaon moteme sepeli tabité.
tozwa bachar tolanda bango lisusu yaya eloko ozwi na retraite okobungisa yango te o Pharaon zaka awana aobongisa bachar. Les hommes de Dieu, nous allons prier parce que Bible lobi na Exode chapitre 13 wana nzamba zo tambola na Israël na moi na kolone ya nié pe na butu na kolona fe. Bible lobi jour et nuit nzamba longwa kite likolo ya mabota ya Israël. Yes. Toto ebisa nzambe. Alléluia. Il y a des choses où nzamba sali ezala makambo nzamba sali na libota no ya kopanda kimia te yebisa nzambe maloba. Alléluia. Bankolo bana o na zui pendant retraite. Pharaon alanda te bachara Pharaon emona bango te. Amen. Mosala o na zui pendant 4 jours ya retraite. Monguna boto la ngango lisusu te. Protection ya nzambe zali ko na ngai. Est-ce qu'on peut prier là où tu es au banyo sambelo sa nzambe que ta protection reste likolo na ngai. Nous allons prier pour les retraites la requête mais au moins la protection de Dieu. Ezana bolamo nzambe otomoni. Ezana bolamo nzambe otomoni. Alléluia Père. Tu nous as fait de bien. La carte ya retraite oh Yesu. Il y a des familles otomoni bolamo. Alléluia. Jésus de Nazareth. Merci parce que bimisi biso la sécheresse. Merci parce que bimisi ma bota la passe. Merci parce que bimisi ma bota la maladie. Oh, nous sommes venus pour t'adorer. Seigneur, ton nom. Alléluia. Alléluia. Oh, que ta gloire soit à mon Père. Si ta protection est à Nicolas ma bota Yesu. Alléluia Jésus. Zamba protéger banana yo. Yawa protéger sécurité likolo. Alléluia. Na mosala yo sécurité. Na katafina yo sécurité nzambe. Na katafina yo protection nzambe. Ata ko Pharaon alini ala nzambe. La bango père, la sécurité Yesu, protection na yo, Pharaon moko ta poursuivre, Pharaon moko ta poursuivre, Pharaon moko ta poursuivre, les hommes de Dieu, nous allons prier pour la requête ya bateau. Mais au moins la Bible nous dit, lorsque nous élèverons le Fils de l'homme, c'est alors que tu es bananu azali. Amen. Dans Genèse chapitre 29, dans 35, Léa, malgré la situation Azaki n'a passe, elle n'était pas aimée. Alingama qui n'était pas Jacob. Mais lorsqu'elle kobota Jida lobio, attaque na linga mite, mais cette fois-ci je louerai l'Éternel. Amen. Abina okumisa na aka nzambe. Ata situation ya passe na okumisa ka nzambe. Ata maladie na okumisa ka nzambe. Ata kozanga na okumisa ka nzambe. Bien aimé, le loto otombola nzambe na ba vina biso. Je t'adore. Tant otombole toye bananu azali. Lève de ma vie. Oh. Dans cette voilà frère, vous voyez yemba. Totombola nzambe tolo basene totombola yo. Kolo totombola yo Yesu. Nakata radio parole nzambe totombola yo. Totombola na situation ya patite ya malamu otozala ngo. Na ye atombola nzambe bisiko zango. Bien aimé tombola ka nzambe. Oh. Na ba famille yawe tombwa mana tombo yo Yesu. Yawe tombwa mana butu oyo Yesu. Totombola yo Yesu ya Nazareth. Na bombo ya bana yo. Bertombwana. Kolo tombwana. Seigneur Dieu, quel que soit la situation, alléluia. Papa tombola nzambe, mama tombola nzambe,
atako nzoto zoderanje tombola nzambe atako situation na pati tombola nzambe. Alléluia Jésus, nous te louons Père Céleste. Tombolo nzambe na tongo oyo nzambe olongoli bato na pasi, nzambe olongoli bato na maladi, nzambe olongoli na situation ya pasi. Père tozotombola likolo ya vie ya bato, totombola likolo ya bafamille ya monde entier, totombola mpona bolamu, totombola kombolo Yesu Masiya nazali na osani. Alléluia. Yeya tombola nzambe, tombola nzambe na requête na yo, tombola nzambe na likambo na besoin kolo asalela yo afin que miracle salama Christ réveille Dieu abana rendre baso les grâces pas na yo afin que miracle salama il se réveille totomboli yo promotion totomboli yawe sabetata na miso na tomoni atako na maboko na tosimite tombolo na famille oyo tombolo de Jésus. L'homme de Dieu. Il y a des familles, il y a des gens, ils ont un bateau. Oh, maladie est pervertie car on a nzoto. Oh. Donc, tu as arrêté vanyo sur la maladie. Oh, ils ont tout sabat. Amen. Yes. Oh. Yaya, naina ebisayo, Ecclésias azoloba. Chaque chose a son temps. Amen. Et notre Dieu, Jésus-Christ Nazareth, Bible lobby, il fait toutes choses bonnes à son temps. Amen. Oh. Tikata ya nzambe ezala likola vie ya mutu moko. Yes. Oko lexa 4 jours, il y a des gens qui ont témoigné, il y a ceux qui ont témoigné, Dieu est capable. Après lundi, à l'élo pour témoigner. À côté de la liste, ça va témoigner. Il y a un maladie, on a déclaré une maladie incurable. L'élo, Yesu Masiya Nazareth a la solution, n'a pas problème, tout. Il est écrit, ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Amen. Maladie, on va déclarer incurable. Nzamba capable au big sango. Voilà pourquoi lobby il est Jehovah Rapha. Sora big sa ba maladie talinga lo bateka za Jehovah Rapha. Sora big sa ba maladie talinga lo bateka lo samba ko ndime big sa ba malade. Loko la Bible est comment yango, crois seulement et tu verras la gloire de Dieu. Les hommes de Dieu nous allons prier. Amen. Maman mokaza na mbete hôpital sikoy. Papa mokaza na mbete hôpital sikoy. Tozo ebisa ngolo nzambe likolo na ye. Nzambo abiki sa ka babel amona ye. Ameli ba kisimi. Sa ka babel amona ye. Ameli ba kisibetro. L'hôpital bali ba bilité même. Balobi ese o aobika te kozonga na ndako. O minganga balobi eza bango bato balobi nzambe na alobi te. Toyebisa nzambe liloba. Mpona ndeko aza maladi. Toyebisa nzambe liloba. Nzambe amona aleluya. Bandeko nyonso amona aleluya. Peu importe les mots de la maladie. Peu importe les mots de la Yesu Peu importe l'état où le maladie est. Azofanda makila. Peu importe gravité à maladie. Makila ezobima partout. Peu importe d'idée. Peu importe origine. Dieu le Dieu capable. Peu importe base. Dieu le Dieu capable. Dieu le Dieu capable. Dieu le Dieu tout puissant.
maboko, maladie ya miso, alléluia, maladie ya miso, va déclarer si maladie ya limu, c'est le nom de la maladie, c'est difficile, et pas maladie ya diabète, la maladie à cancer des seins, cancer à la tronche, cancer matrice, cancer du sang. Yesu Masihi ya Nazareth, osawapi nzababoko, nabii ya papa wesa, mikisa, nabii ya mama, maladie ya rein, maladie ya rein, c'est mon abobo, le poison de l'hôpital, maladie ya bareno, mabobo, Yesu Masihi ya osawapi, mona loboko na maladie ya libumoyo balumaka eswaka aseli beexame bekokoki maladie emonanaka te afirmation ya ndenge ya ndenge solution eza te Yesu Masihi ozawa insuffisance rénale Yesu Masihi ya maladie ya cardiaque Yesu Masihi ozawapi naye kopresente yo bandeko nyonso baza malade. Alléluia. Peu importe le nom de la maladie, peu importe la durée de la maladie, Yahweh Nzambe na bikamwa, peu importe l'état oyo bien-aimé retrouvé na yango na pasi ya maladie na nzoto, Yesu Masihi ozawapi lokasana na bikamwa ozawapi telema na lelo Nzambe na loboko Yesu telema na nkembo na yo. Alléluia. Ya place oza kobungisa mayele te. Biso tozala mokumba osambela mpo na yo. E yo moko mpe sambelaka mpo manifeste présence no liboso ya Nzambe. Oh, Nzambe ayebi posa motema na yo. Yes. Mais azotuna Bartimée ti alandi ye. Ayebi ke Bartimée oyo alandi nga aza na posa mona. Mais azotuna ye olingi nasala lelo nini yaya. Ozana makambo oyebisa mpe Nzambe. Kofanda noka kimia te. Ayebi posa motema na yo. Ayebi nini oyo eza bosenga. Mais ana besoin yoka yo po loba. Ana posa yoka yo. Yango kobungisa mayele te. Biso to sambela yo pe sambela. Bien aimé, le diable est toujours là. Diable aza toujours là. Azaka na mokili. Tozana nzinga. Akotiko ata mokete. Aolinga tozana kimia. Comme dit souvent notre Père, Satan sozo kuta nete soko otambola na ye. Lokolo otambola na Satan nete soko kuta na ye. So za distrait yaya obungisa même ato ozwi. So za distrait ozo même atate ozo luka. Ya tombo loboko place ozali. Les hommes de Dieu totombo loboko. Yes. Nous voulons déclarer présence na biso. Na bandeko ba ensemble na biso le to déclarer to ba Seigneur tozana posa na yo tozali boso na yo. Tozali sanzambe to na posa no loboko ne moni sama. Na losambo ya lelo na vie ya ndeko na nga bisika azalita mususu azokoka te ase retrouver na mboka moko songolo pakala dokimezo simba te sorti ezate azala posa bi ma place azali bisika azali makambo eza ko avancer te akomo bituna wapi Nzambe ya Nzambe azana ye Nzambe azana ye ayoka losambo ya bayenge beni. Les hommes de Dieu tozo déclarer tozo sa présence. Ya ndeko nyonso bazana biso nzinga epa na Nzambe. Toyebisa Nzambe mona ndeko bisikaza. Akoza na prison quelque part Nzambe mona ye. Azata musu innocent mais ba condamné injustement. Toyebisa Nzambe mona ndeko nyonso za na prison. Ndenge Nzambe tindaki ange aya kokangola Pierre. Oh, de même ce Dieu là. Amen. A changé a convalité, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Oh, ça la pas Pierre, c'est possible à ça la ngope pa ndeko nanga. Oh. Na mona Yesu Masihi Nazareth na vinanga na nzela yangola na mona ye Nzamba kangola moto nyonso aza na blocage ya prison moko songolo pakala na prison ya célibat, prison ya famille, prison ya stérilité na prison physique boye Nzamba kangola
tosambe na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Alléluia Père de Jésus de Nazareth. Banda kokangola papa pe mama na prison ya maladie kangola papa pe mama na prison ya sérénité ya chômage na prison ya chômage na prison ya chômage Yesu azimala tale Yesu no de la jola akabaya na kutani na yo Zambe na prison Zambe de la Zambe de maro à se retrouver dans l'Égypte, à se retrouver dans l'Orèse, à se retrouver dans la vie des Jacob comme au Songolo. Prison va cotisaye Yahweh moloko nyonso bakotisaye moloko ya maladie bakotisaye moloko ya célibat moloko ya sérénité moloko ya chômage moloko ya limitation moloko Yahweh sama moloko kangola papa pe mama kangola frère cessé bimité na moloko oyo na kombo na Yesu ya Nazareth. Les hommes de Dieu, il y a des gens au batindi ba requête que esprit de mort se continue à faire. Esprit de mort continue à faire. Esprit de mort continue à mosala. Mutumsu ba longole na mosala injustement. Aye batali kambo salite me mosala ekufi. Lelo nyonso o esprit de mort. Na ba vie a bato lelo ezokweya. Eza la mort physique. Et à la mort spirituelle, matérielle, financière, pourquoi balika tika la maboko pamba? Zemo zalango eza menacé à kolongwa. Bana bezo balongola kali pamba oliwana. Baliba bomelo komo katina yo lelo. Yesu Masiya Nazareth a otelema. Nanguya nyonso. Esprit de mort nyonso. Oh, alléluia. J'aime la parole de Dieu. Nalinga eloko koloba mingi oyo. Yesu akutana na mwana Jairus akotana katanda kwa sekwisa ye. Yes. Oh. Akutana na Lazare na kunda, Lazare sa kundami asekwisi ye. Veva Naïm bazoke kunda mwana na nzela Yesu akutana simbi cercueil. Aibisi elenge telema pe asekwisi. Ana place te oya koyiko lemba na kosekwisa. Akutana na losambo alelo asekwisa ya nyonso ya yo. Akutana na losambo ya lobi asekwisa nyonso ya yo. Akutana o nyonso akutana losambo nyonso asekwisa nyonso ya weza ya kokufa. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth, les hommes de Dieu, papa mama place aux ali tozo déclarer dolo ba esprit de mort nyonso o ba placer liboso na biso
ezolongwa tombo loboko mbali koloba na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya Ya Nazareth. déclaré yango bien. Oh, eza vie na yo, eza mosala na yo, eza bozwi na yo, eza banda na yo nde o baza na danger. Déclaré loba na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Esprit de mort nyonso. Esprit de mort nyonso. Mort physique. Mort physique. Mort matériel. Mort matériel. Mort financier. Mort financière. Mort nyonso tout. Mort nyonso. O babongisi liboso na nga. Libosa famille na nga. Libosa bana na nga. Libosa mosala na nga. Lelo azoboya yango. Lelo azoboya yango. Kombo na Yesu Masiya Nazareth. Ndenge kaka nazobeta maboko. Nazoboya mort nyonso tout. Au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Yaya boya esprit de mort na kombo na Yesu. Yaya teleme l'esprit de mort. Mort financier. Mort spirituel. Mort nyonso tout. Na kombo na Yesu. Même ata yoza malade ya koleka. Bazolakso deja kufa. Lelo nazoboya kufa au nom de Jésus. Nalongoli kufa liboso na yo. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Mort nyonso o batanyonso na yo. Nazoboya kufa wana na famille na boyi kufa na vino na boyi kufa ata ko bazolo yena oyo nazolo tabando yo esprit de mort yo esprit de mort yo esprit de mort allez libérer au nom de yo esprit de mort au nom de famille oyo na esprit de mort na foyer oyo yo esprit de mort yo esprit de mort na yo esprit de mort na foyer oyo na couche oyo na vie ya papa na vie ya maman na vie ya mon frère na sœur na mort spirituel mort physique mort matériel mort financier allez yo esprit de mort allez libérer liboso oyo libérer famille oyo na maternité na ye yo esprit de mort na maternité na ye Jésus de Nazareth. Les hommes de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Pharaon a sali poursuite ya kolana Israël. Israël azokima liboso mer rouge nsima mapinga ya Pharaon. Nzambe ayebisi Moïse yebisa libota ba garder silence. Batala délivrance ni o nzambe alingi accordé bango. Oh lelo yaya maladi etungisaka garder silence. Nzambe oyo aloba ita kobunda na faveur na yo. Nzambe azotelema mpe azobunda. Lelo baegyptien oyo bozomona souffrance oyo ozomona bandoki ozomona maladi ozomona seko ozomona chômage oyo refi oyo esprit de mort oyo alléluia lelo okomona yango lisusu kombo aloboko mbali koloba na kombo na Yesu bashar nyonso ya Pharaon ezolanda vi na nga ezolanda famille na nga ezolanda mwasi na nga ezolanda mobali na nga ezolanda bana na nga butu ya lelo ntongo ya lelo mer rouge ezofungwama bazozinda kombo na Yesu Masiya Nazareth okongola mai ozobeta maboko kodilisi bango nyonso tu alléluia les hommes de Dieu mer rouge efungwama moto nyonso alanda mabota akutana mer rouge mer rouge efungwama na kombo na Yesu Masiya rouge
Les hommes de Dieu. La Bible dit ceci. Zambazo bisa Josué. Abi nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Amen. Maladie. Et quoi ça s'appelle montagne. Yes. Et là mo songolo. Dossier wanezo simba te. Bana bazo te na libala. Fiancé wanezo simba te. Yango les hommes de Dieu. Pona ko chité. Yes. Jeanne soit un téléma. Nenga Goliath un téléma qui. Ane ko empêcher bana Israël 40 jours à télémisa peuple en Zambie. Le loko nyo se nyoko la ki famille. We nyoko la ki bandeko. Tozo tumbango na moto molimo moto. Tozo tumba la moto. Basa na Nzambe. Barekati nyo so tozwaki. To sambela. Pona ba problème ya bato. Yes. Nyo so eza comme problème. Tozo tumbango na moto. Eza la stérilité. Ezika na moto molimo mo centre. Eza la chômage. Ezika célibat. Eza problème moko songolo. Ezika maladie moko songolo. Ezika quelque soit combo na yango. Ezika tobo bombe to sambela. Le bas Jésus Christ à Nazareth. Jésus Christ à Nazareth. Et l'eau qu'on c'est un obstacle na vie nanga. Et l'eau qu'on c'est un obstacle na vie nanga. Et so zika na moto moli. Et so zika na moto moli. Na robesa. Aboko na robesa. Et ça pour la diction de Dieu. Alléluia. Votre Nzambe. Etumba stérilité. Votre Nzambe. Etumba maladie. Votre Nzambe. Soyez client. Etumba. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, le chef de la chambre, oui, a tombé le boko. A recommandé peuple pain en colo. Père Zotonda Nzambe pour le sambo lelo. Na o Nzamba siliko sala. Yes. Na nzela kondima. Alléluia. Na le sambo to sel musana Nzambe. Alléluia. Azo déclarer pour le peuple Nzambe. Kolo na bomo Yesu Masia Nazareth. Yes. Yonde Nzamba solo pe ya bomo. Amen. Yonde Nzambe ya makoki nyonso. Yes. Oza Nzambe ya toute possibilité. Amen. Olobi na makomi na yo, rien n'est impossible à Dieu. Amen. Mais tout est possible seulement à celui qui croit. Amen. Yes. Seigneur notre Dieu, au Pesa Kibiso 4 jours, il y a retraite de prière. Yes. Zamba bomoy, peuple na yo babiki ngolu, pe babiki bolamu na yo katikati na bomoy na bango. Amen. Et lelo to telema ki ya wenzamba bomoy, en face ya mabota nyonso ya mokili mobimba. Na présence na yon kolo, pona ko présenter, pona ko mema requête ya moko na moko. Lokola Moïse amemaki ya wenzambe na bomo, ya wenzambe requête ya cette fille ya Tsolofadi ya wenzambe liboso na yo. Nzamba bomo soko ya nolaki Moïse koloba ete bana basi o bana raison. Tika na tongo ya lelo, tika na ve ya lendi oyo, tika na butu ya lelo. Nzamba bomo mama oto sambeli pona ye, papa oto sambeli pona ye, frères et sœurs oto sambeli pona bango, ba bien-aimé oto sambeli pona bango. Koloko landisama ya requête ya moko na moko. Kolo bala na raison ya kobika, bala na raison ya kobota, bala na raison ya kobala, bala na raison ya kosala, bala na raison ya kozwa mikanda, bala na raison ya kozwa visa ba voyager, bala na raison ya wenzambe tata ya kotombwama, bala na raison ya komata na vie chrétienne, bala na raison ya kosepela, bala na raison ya wenzambe tata kosimba uko kisama bilaka na yo katikati na bomo ina bango. Tata tika ozwa lokumu, ozwa nkembo, pe ozwa masanjoli. Esengwa lo sambo ezalaka ndebi yano. Kolo tozondima, kolo matatoli ezopesama na kati ya lo sambo ya lendi ya lelo.
tika Yesu Kristo Messia Nazareth ozalokumu. Merci pour na shit pe clôture ya programme ya retraite o to ko clôturer lelo lundi. Seigneur tika ozalokumu. To sambeli nkolo ko bonzela yo semaine oyo nzambe ko banda le 5 ya lelo kolokino to kinde ko suisa su semaine oyo elongo na yo yawe to tiki nyonso na maboko na yo. A programme nyonso ya semaine bana classe misala ba projet ya ba démarche o moko na moko azana yango. Seigneur notre Dieu to recommander na maboko na yo. Tika ozala liboso na biso otambola na biso otambola na peuple na yo ndenge otambola ki na Israël na 2 heures. Zamba bomo e Bible lobi na biso na moi na colonne de nuée na butu na colonne de feu yonde obanaki ko précéder marche na bango. Tika o précéder marche ya peuple na yo na semaine oyo na ba bureau ba kokota zamba bomo e précéder yawe na bo pito ba rendez-vous bazana ngona ba médecin Yesu Masi a précéder zamba bikamwa na zela ya classe précéder na commerce précéder na ba rendez-vous nyos ya semaine Yesu Masi a précéder tika bolamu na yo nzambe tata ezala partage ya moko sima na mosusu na kombo moko kaka oyo epesambela biso kombo na nguya pe ya lobiko Yesu Masi ya Nazareth, le seul et le véritable Dieu, grand vainqueur de Golgotha, neto sambela ki bobe to beteli yo maboko vemi lolo poete osantamba solo kombo na kombo na neto sambela ki boye. Amen. Amen. Merci les hommes de Dieu. Merci. Merci papa, merci maman. Bebo ça la biso confiance. De loin de te chuter de te robaki. Na pourquoi na biso retraite. Besoin de mettre de bondeli nzambe. Nzambe si asali yozaka na kondima. Amen. Bongo par la grâce de Dieu. Lobi to ko kende ko visiter l'orphelinat de zong sa bango kelas musu bazongi kelas lelo. Bongo lobi bisonde to kende ko kabla biloko ndenge to bongisaki. Je continue à tourner dans Nzambe na tina nyonso. Bien-aimé, je le sambo partager yango. Ba numéro ko ya contact na biso ezali plus 243 89 75 70 917. Topé plus 243 99 91 45 930. On a sur la 4 radio Parole Vie. Lobi toza awa, lobi par la grâce de Dieu to tia sang malamu. Mercredi toza la ka na YouTube. Jeudi pe toza na YouTube. Biso tozonga ka ti vendredi. Donc to paiement mois de jour wana. Donc mercredi luko s'abonner na RK Pro TV. Luka pe nous s'abonner na chaîne Oyo. Ou s'abonner pe na DLF TV 2 topé na chiffre 9 TV. Pourquoi pas s'abonner pe na Prince Mavuba TV. Donc iroleka kaka na ba chaîne na YouTube. Bongo lundi na jeudi to le kaka na ba YouTube to le kate na WhatsApp. To repé maman muke to mona nde ma Karine zote ningani mo muke. Ou musale zaki tellement makasi. Les hommes de Dieu, merci pour la disponibilité. Merci. Bouta le long de te succès le programme nabiso Oyo. Yes masana zakata pambo bino berger Blanchard Moke. Merci. Musana nzambe pasteur Prince Mavuba. Le héritier Fufu. Ola pambolo musana nzambe ndeko Chris Kundenga Enoch DG. Ndeko Gersa Pemba Mayamuna. Ndeko Rais Kangi RK Pro TV. Rais Kangi Bouilou. Kola salam nongolu pe bolam. Ndeko Bogo Sanderson. Kola pambo la bino penza pour la disponibilité. Partenariat autozana yango par la grâce de Dieu. Tika bolam pengolu ya Yesu Masiya Nazareth sana bino. En tout cas tout tombe bino mukolo malamu kat na Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pe ya bomo. Soki Christ amezongelité tokuta na bongo lobi par la grâce de Dieu. Le binde tokene ko visiter orphelin nangolu pe bolingo ya Yesu Masiya Nazareth ko l'intima disponibilité o nzamba opesa biso sinon que Dieu bénisse. Au commencement, était la parole, et la parole, Christ, radio, parole vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.